bimba. Bota bota kumona tayi miri botona vino. Na ibi kebu ibinga, bu ibinga. Oza kumona itanga, a ibinga. Opa muni itanga ite, atinyarenga. Botona ngai nini? Bimbe! Botona ngai nini? Bimbe! Na ibi tabanga boy. Apua tu seka. Toni itu bandu tani labino tiko ima kamba gito. Ya kitoko. Dengi mumona kina tu seka, tubeta ki makambo kitoko. Awa petu yetu sale nini, makambo kitoko. Kamaye! Na tout ce qu'on a, c'est qui ça va tout ma casse. N'a mes cabines à nous extrait. Bon, à mon moutard, la binette est commis. Azouté. Boutou dans la ligne. Quand on a vu ça, à Banagi Koubela, à Salaki chasseur, à Tini Moukana, à Mboka, à Wanakin Labasa, il est coupé. Maman Kerouluka, coupa Kerouluka, coupé à Monite, à Sombi Koupa Bana 6 ans. Mbalamoka tindeli koko na mboke. Wow. Koko lukula zanagi na posa kukota siasi. Mbalamoka azui kupe. Na njoto e. Wow. Na plasi kupe koko koko kupe koke kangi koko serele mole. Koko azui mbua na siasi. Wow. Ndangi bakoma kina siasi bamoni puku. Puku wa kimi mbangu naliduzwe. Wow. Koko alubi mbua faka anga puku hoy. Mbua bandiku chumula. Mbua lingaka anga puku koko wa ya bengani mbua. Pua. Mbua na plasa kima li na sima boy. Asari boy, mboya kuzonga na sima mkongo kokwe. Ndenge kokwa gumba makaza kutumula gumba mi kupena sime pasuka kate. Koku na plaza tika tikite. Tangwa force makasi kupe pasuka kate. Koku na kata saki sule tinate soda mubali abima kate. Ndenge kokwa salaki soki kokwa buje. Okumona biloka nzotu buje. Mbwamba la mora mituni e. Kokwa zulu kwa puku kuna. Njoka puku yeye akoti koku chaboko toyo. Ava kokwa kanga puku ngambwa fona sala nini? Soki kokwa buje biloka nzete buje kuyoka mbwa. Bana poto to usiri tangu na mte. Bizo zaba formateur na ibike osaya pazari yao. Akubeta ebe ngana usiri sa. Pabu yiba katanto ya awa. Biloka bazie izate. Toza kubeta. Nebu metre badja putela, metre badja putela, makambo lubaki yangoi. Yango toza kusala, toza kumonisa, na toza kenda. Oseya, na yuka tiko. Ouais, usiene bino yeyo atisa peuple pour le peuple. Ngana lobe bo yoka. Ezaki mukolo moko ba mama komesa to bawuta kali kolo ya makala. Njoka bakenda kati na libongo, bakende ko yiba batata commerçant. Mama yaki asomba senga tikopo ya madesu. Si vous avez des sons de la maman, vous avez des sons de la maman. Allah dit que vous n'avez pas. Il n'y a pas. Allah dit que vous n'avez pas. Papa, comment ça? Tu n'es pas maman. Vous n'avez pas combien de copos? Il y a ma dessous. Alors, vous n'avez pas 50 copos ma dessous. Papa, comment ça? Maman, comment ça? Attends, arrêtez. Papa, comment ça? Tu n'as pas. Maman, il est beau. Tu n'as pas de faire. Tu n'as pas. Tanga kuna 1 2 3 bakoma kana 10 tite bakoma kana 20 tite bakoma kana 30 tite bakoma kana 40 tite babanizo ukende 40 ye 42 43 44 45 46 bakoma 47 tite etikali combien de combo petonda etikali combien de combo petonda mama lobite ngana yeki bona yiba tata oyo mendiki ni nazo yiba yete. Papa commence ma bengue la simaguna. Papa commence à boire le biso sa kombi. Papa commence à zuba lusa misu. Maman libosa ma zaga jipite. Amati zaga jipite. Papa commence le gueuti la sima. Tango zo sa liboso. Tout petit pas maman eh. Wow. Yo quand tu question maman tu trouves papa commence. Papa commence est-ce que uzu tanga? Papa commence est-ce que uzu tanga? Papa commence tala kate. Papa magina combien de copo? Bakuma ina combien de copo? Etika lagi combien de copo? Etika lagi combien de copo? Yoko tu réponds pas comme ça. Maman comme ça tu n'es pas comme ça. Est-ce que tu tanga? Est-ce que tu tanga? On est tanga. Maman comme ça tu combien na combien? Yoko réponds pas comme ça. Tu sais on est 17, tu vas nous compter 18, 19. On est avant la vie non, aussi la vie non hier. Merci bon pas de vous avoir mona. Nanda na dota la fier boy boy na ibike bano ibaza batuda. Nasika. Baza batuda lukula ngamoko tata na bango na datuda. Nasika.
Mama moko boye awuti kubota mwana na azatimwa. Mama tanga sisi kubota papa ke bafuti papa mbongo. Papa lupite mwati na ngalu kula awuti kubota fona merise masa masa. Bande ku papa memi mama na bad. Kazenkoi. Kazenkoi. Ye moka zwi demi kazati libona nzitwe. Papa kwiti mama kwiti likulambetwe. Balali ba mama lukula bazalaka na bolingo. Mama zwi papa mupanzi, mama mupanzi mwana na katikati, mama mbale moko ate mwana boina liboko balala kate. Balali. Papa na ndoto za kubula zubeta basket. Mwana komi balon. Papa suka baluka baluku kumwana zwi liboko kanyi mwana nilonga dendi sindan dan dan. Papa suka galia baluku kumwana zwi mwana dendi sindan dan. Beba yakuloba na kibo bebe alubi ngana nuna lia tambalete papa uya kurisika buma ngana nu basali na tani fetserte emba di mama na sala nini na longwa beba lungwe sika mama tiakie na sama kolwe papa zwi mutu sika batiaki bebe ndenge balala ki mwana bandi kulela nge nge mama na sakuita lubita na tiaki mwana na liboko na sala nini na melisa Mama pena plaza fungula miswa tala tali te. Mama ndinga kuti saki boy, abuagi yasa kubule abuagi di bebe, njuka papa pe. Mama yuka kilo njote bandi kusila. Mama lubi, oh, nzambi, beba saku melanga makasi boya, witi nga, wabi. Bosi kutseka na minu te uzwa defo. Mama yuka luba, oh, nameka nani kubuze na yuka, oh, yu mwane nanga. Mama buze boya yuki minu, mama lubi, oh, nzambi. Mwana nanga ta minu moko abimina ngute. Ona za umona minu za umilaboi. Ngandu, tukaka mwana. Mama ya kulubate, yeah. Na simba tana mandefu, na yoka soki hoi mwana nanga. Yeah. Mama simba boi nambanga, ayuki mandefu ebele. Mama lubi, bena rene unayuka kana sangu. Ayamela, ngato za kusala bafanti. Mama, ayoku zwaida suka buyebi ba mama ndengu basara lubite. Na koti sa mwana liboku na kusi, lagu msusu mwana subi, na sara nini? Na sianze. Mama koti sa kaka liboku na kusi buwe ingo mama nge nge nge. Mama lube, eh, ngana nuna kati mwana te? Yaka. Bana poto, bolu kaka batu bazana nchela minwa or. Naza uteka mubali. Me avalu ba nala tsaka traso na tekelai. Mubali bibala ntela mini lukula yeba sila na mukili. Songo zwiye kunegizete. Laisa batunjila mini. Tala. Tala. Kanga. Kanga. Bumani ntela mini wana. Soge sika batu baza alungula alini. Soga sika na emo azungiti. Soga koni sika batu baza. Pesa komuna ho. Yoga komba mutu eh. Je m'appelle Coco Lidusu, Lidusu Mabali Kitoko. Lidusu Mabali Wazana Nengeroso na Pondwa Madesi. Lidusu Kombo Babengi na Minokoni Oso na Lingala Babenga Ngo Lidusu. Na Franse Babengi Letru. Nde na Angle Bayeko Benga Disisi Maifundi Ngi de Soko Belardo. Antuka Aba na Kongo Partu Monda Che. Konse Onga Lidusu Nena Temi Liboso na Bino A. O na Sali. Ko banana mutuna nga china makona nga nazana dima dusi nazana temena tangelai tanga atabino batnyo se bozawa nazana temena tangelai okozi jila ndani nga na yebinzamba salila mutuna exception eh mutuna nzatu azari na madusu nef menga isiko yanga eko madis tanga tuiba toke madusu miso mi bale kombye madusu mato mi bale sai kombye yago zo yazo mi bale sai kombye Zwali dusa we siga marobezo bima kombye. Yako za poso sosa kinkole kombye. Ozi ya poso sosa wiriki kombye. Tala dize mango. Bon, bon. Naibike, Arnold, Arnold. Arnold kakese, Arnold kakese mulume naibike, mama pivani, ekanga mene. Naibike ba buza ulanda biso, na busa ite, so yaya, sivi so yaya, et pourquoi pas. Les amis de Bosepi. Na busa na masa nanga Fabrice Mil Mikobi pona nini na poto na busa niyo pete Glody Mudia Mudia su Glody Mudia su na busa niyo te parfait na busa nu pona nini na busa te ya sikseka songo patu pataje biloko oyo poto zao ya awakala mingi teto zao pesa mame lisa experience na busa niyo te avana ya na batu msusu edo mazembe joko joko yope na utiki na waka kubete na mazembuke kubete na Angola po yibi kuna bali ya babula sana na ba gazoza donc na yana yan chris na busa na wote jani makondele ndenge za lakaka jackson jackson mayele jackson mayele donc na busa ite serge sindu ozumuno ipape ya mkono kota lola serge sindu na busa ni yote
bongo na bosa na ya Patrick Mwanangelu na kubosa na ndenge nini bosepe aza kubosa na yo to yakika kusala deba na yo yaya ya Fiston Matari ya Fiston Matari papa na Trifani Ozan sori na Lubimba mkota ba vyo ibatinde la rabatu ba code naza utsenga bino code tesiko naza utsenga bino materiel po to sala mtsala bia bomanda to zaboy to za en pleine répétition bon to zunga na bitswa na répétition to yebite me bugumona makambo to sala na yemba ngu Fidel de Castro mzamba bilamba na busa ite ya Willy Bila Bibaluki na busa na ite ya Raymond Tembo e bongo pourquoi pas na busa na ya Tofla mwana mkolo satre e bongo na busa na yo pourquoi Ornella Muti yo posali Edo Wembi na kolisi na busa ite ya Kadelandu na busa na ute na Turuzi e pourquoi pas ya Mozart Lufuilu vye tindaka la kamera ya pone wawa yo yebi sele yo mkuna awalibula mbongo awalibula mbongo Benji, yo besoin de dédicace, maman Lisa, expérience, et pourquoi pas Evelyne Libota, maman Chantal et la couturière, maman Yebia Igemasimango, Stema Iboy Capetina, et Gozalina, États-Unis, Badja Poutela, les récupérateurs, banque. Naza ou Boratiko, Ibao Batikali, Lukula Boupia, Batumbote, Mbote, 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 Maman t'a l'aimé ça? Yeah. J'ai pas de champagne? Yeah. Tu bois qu'on en cotico. Papa! Je rendais la bandine à poisson. Ouais. Papa, babo ma toutou. Yeah. N'a pas qu'on en colère. Yeah. Pour Pierre, tu peux m'en colère. Yeah. Mélissa! Yeah. Non. Ma colère. Yeah. Sephora! Yeah. N'a pas qu'on a colère. Ya. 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 Bête à voisin. Ya. Sephora. Ya. Bakunda bango. Bakunda bango maestro. Tiffany. Ya. Frasère. Ouais. Pesa Tiffany Mbote. Ouais. Tiffany. Garçon fraîcheur à peso va Mbote. N'a n'a qui n'yoki. N'a pesa. Bra. Ouais. Wani zanga. Zunga atima. Bayi bate. Chef du groupe yaka. Yo pesa Dieu merci Mbokani. Ka Mbote. Dieu merci Mbokani. C'est du docteur de la nuit. Mbatana yo. Baba ka musicien ba linga ba musicien ba tsabilamba. Yo boka joko ba kabelo ba lo. Yaka. Ya mado. Yeyo. Ba tatu na zoku pesa nga tatu nuru mwambale ku pesa mbote. Na ba do nyoso ba za ku soutenir papa la gue. Na za ku sepela. Boka Sachel Mbemba. Sachel Mbemba wetu abu. Ah. Jonga ti. Yemba ri ba tsaba mona muluba mwindo. Yaka. Ça y est, maman qui tantine. Bamouna. Y'a Yézalaka. Y'a Zévoto Bomana. Y'a un habitou et ça, y'en a ma bé. Y'a un habitou et ça, y'en a ma bé. Tout ce n'a qu'un mon beno, y'a un lambele dendo. N'a t'il écouté ma fouta, alia kangami. Y'a Ote Chango et Zalaka. Sorry, Olambila batu dendo. N'a y'a un lamba poisson. La gena lambeloka dendo adavos nana kanda na ozema liboso longolisanga mwa liboso na kalama kokisi 12 ans ntirani jamais kota ntirani balego bosana obosano c'est sanga 3 avortements madame bimana ba ilongo batiographie na pedite na mwansi na pedite na mwansi yebisa lelo mbele mbote na ye lelo mbele bayamba kaka yaya ava bayamba baseka kaka mbote nao pete na atinde na kacha amerika. Ya on mikolo na pete ma benda pompe pa ya ba paki. Oh, yene baza kumona yebo e. Ba mama poto. Ba mama poto. Oeza. Ba mama poto eza risque kulinga mobali abo epo kubume pe na pema. Pesa mbote. Mote na bino. Bana poto. Bana poto na pesi na mote. Maye wa. Na pesi na mote oeza te na bino ya teji. Ya yeyo donki. Ma belle yo. Maison. Yo tu go yboga sisoko manga. Manga sisoko. Sisoko manga nga peso mote. Amo sioza. Mona de ya te chine bandoto. Bon, mama yaka. Yo tu go na pesa yo jogo. Yo foza mwana mato yo okipaka e bien bien. Yo yibisa kaka ya Marc Makusu. Olubinin atsala ne. Mbote na bien belé la petite papa jamais ma cousu don
bana obiso yeyo soutenir biso dans ton apostle bien ma classe ton ni pèse autant to beta don et les gars qui to ko to linga rabino bo soutenir biso ma classe to pèse pas mbote bien betikar yara safi pe yara yara yo tiko yo pèse pe bana bana pote mbote na pèse papa la ngai papa la ngai mbote nga mbote Emmanuel Tango, n'a pas si maman a un inzangwele. Oyebi que papa va na tinda kodi na ngana ikomate umelanga oyebi. Temususu ayo basi. Temususu ya, mususu ya, kubanga te president ya leader. Mister Kebano, yo lubaka za luka batwa soutenir ye. Yaka a. Petambot. Na la sabina pa boye ba mtsala ba ya utsala toke. Na peti bale ba fa nyo so ka mbote, na peti bale poto jo so tumbote. Baba ngate ba bomola ngambo ko kala te biento. Yaka. Peta bana mbote, bana poto mbote. Bon, na bana poto na pesi bino mbote trop ya trop na vena nga boman mo na poto na kati ya Paris na tio ba salam. Blaise Pet na Luanda, Mikael Ilonga na Belgique. Ba salam. Batu bakanisaka Pepe Kaleka ka mtazalaka na Valère. Dokoloti na ngape ye. Peta message bana poto. Ouais, bana poto. Donc aux accrues de Lyon, donc papa la gata la rapper. Donc na za quitter moi malade ya ngosko na zongi. Donc bana poto bo soutenir biso ça bien. Donc na Siko tinda tinda commande na bana poto balu ke lu moi ça taille non. Ah. Nani, da besser. Yaka. Bon compagne ba on tous en plein répétition. Ouais, bah, on a pour tout le monde belé au groupe Kamaya de papa à la Gassoda. Ah, voilà, grand pote, mère, Asha Babi, Ose Asuma Ramboute, Salam Ramboune, et puis que Poto Namicho, Mazer Rosepela, tous les larves ont servi papa à la guerre matérielle pour assez la vie, Moussala. N'est-ce que tous ces radiés silites, nous posons pour savoir mon Moussala. Donc, tout le monde va bien, et écoute, on a basite. Kalate vraiment beau ça y a aussi plus là. Na pèse ban de connons ba fa na tout na poto ba mote et belé avec papa à la guerre. Merci poto si sambangu ba na poto bu chaka chu muke. Na tumbula nanu ba wewa. Wewa moko akoti restaurant bandeku. Wewa wana amona pondo madesu aliagate alie. Amona fumbwa aliagate alie. E pèse wewa libu mu vertige. Wewa juide mama na sima mukongwe. Wo. Ba ngwana bazaku ya. Soki kaka monto edendi mukenda ukumona muta monto na sima la sebor puin soki baza ukende kuyoka monto edendi kuyoka muta sima na monto puin ba mama balubi papa tele manan tala monto na yo niati loko kupolate oyo niati loko te ulali saki monto na ndoka mabata oyo ile kute papa soki to yogi susu makelele tusala nini tukiti bandeko muta monto azweli ba mama strategy soki baza ukende soki ba moni libulu adendi nda soka beti na sima puin ukumona pela monto Batakuya, kuseka na muna wato uza default kusisa mbala sima Batu balingiba kontakte papa lagia numero za Plus 243-89-52-62-688 Barotche la biso ngope na sewana e sala bien A votre soif na zongi na mtsala potara ndeni nata Na mwali gomu